Moi, c'est Libala. Mère des enfants. Femme au foyer. Maman, y'a bana sisi. Et puis, babala y'a une alliance. Na moussap. Na komo yo quand même na soni. Y'a ko lakisa alliance. Na bomba, n'wa tapo soni. Mundele asala ka ba filme o ba benga ka porno et za filme o etali mwasi na mobali ba filme ya mabe na biso ba toto sambela ka na biso ba toza ba responsable to ba ba filme leza ba filme mabe ba filme wana ya mabe wana yango to moni ndeko na biso ya mwasi Jenny o ya zali mwasi ya Libala na mobali na yete na camarade ya mobali na ye o ya tanga mi na kombo ya Eugene Musengi. Jenny Biuma na kosa yote wanezali oba benga ka scandale oba benga ka porno nde konanga mwasi tika na unalobelo nani bazwe bele ya pembe ba bambie na nzoto bazwe bele ya kitoko ba pesi yo mama baninga basi bazotula yo kozwa mobali obala babala mobali abatu apesa nyonso na fami wana. Éducation nini yoko pesa na bana mdeko na nga mwasi. Ata kutu balobi mwasi ango penza. Balokela yo na makambu wana. Pourtant nazo beta telephone. Nazo mona ngo ezo pia nga kanda. Et en plus mwasi moko concentré. Na mobali ya batu. Oh, moi si pour mon ake basi ya ba zob. Oyebi wa esali yeko. Na biso baluba babenga kango chibawu. Chiba une mutu ebeti yo kindumba mwasi ya mobulu mwasi ya bula omoni kindumba nenge futi yo mamoyo motema mabe satana sirene omoni ye nazo pese kombo ya Dona Beja ye penza Dona Beja donc Django mwasi ya tangu wana penza. Et tant que tu as basé ma balle. Donc, tu retires les sous bouzoba et continuer à régner la communauté de la Congolette. Ceux qui filment, ils ne sont pas pour ça. Tu as mis tout le monde dans la mise sur la bise. Bouzoba, tu es sous la rabango moko. Bienvenue dans votre site tolobelavie.com. Bisotozawana, je crois que vous avez dit que je vais frapper dans deux semaines. Vérité, je vais frapper dans deux semaines. Tout le monde est mais, mon salande, il faut zalaka. Mon salande, il faut zalaka pour nous informer à Bato, Balandara Biso. Là, je dis un grand merci à Nabino, tout haut, vraiment, pour vous disposer de temps, Nabino. Oyo vraiment boza ko s'abonner na tolobelavie na se bino boza la desuite bo banda ko zwa kaka ba vidéo ba émission. Merci na papi le rockart illimité formule asuka. Merci na Benji Ntumbu HD. Merci na Teddy Mola à quoi ça sert ya na ngai le prophète à Germain Lema. Pourquoi pas na ya na nga Bosco Mbokoso tata ya mombele ponga na salaka mwana nga ba na mwana galiki makana kimbala moko voilà lisomo zo tambola na internet ça fait mal c'est la honte nga penza na ibiango penza te na zana la marraine to mekana nu kokundola parce que iye aza sanduku. Il y a une minute la marraine a le sanduku. Qu'est-ce parce que tu ne l'as plein tout. Pour battre une soubaque au lobaté mais la marraine. Ça va? Kitoko gene car bas souci pour na ba ma solo toi na ngole lo balobi mabe koti. Ibosona nyo mo yebi na imba na hymne national nanga marraine a tatou. Donc faut tatou bozongo bien. Mais nazo ebiso gene na biso mabe koti na communauté na biso ya ba congolais lelo eza ya kobeba
mabe yango to bandonga malamo parce que eza na vidéo moko eza ko circulé na na internet makanisi wana ya kosala ba vidéo bongo yo eta mwasi okoloba d'abord ni protocole tapena oyebili kamwana gene gene na biso li solo oya ndeko na biso mwasi oya bengami na kombo ya Jenny Biuma et puis na okike azako tundeko na ngamuluba basi na ebisi yo nzoto nzoto nangeza kalo kwa ba beti yango ba brique ndeko na nga congolaise mwasi alibala mère des enfants femme au foyer maman ya bana sisi et puis babala ye na alliance na musapi na komo yo quand même na soni ya ko lakisa alliance na bomba ngwa ta po soni na lobi poni bino pono nini bino basi bozo sala makamba boy et puis mobali ya bengi soki na bengi na telephone ye azo sala makambo mususu na mobali mususu wana izomonana eza bongo ngene ngene na biso so na bino zongo debi likamunde ko na biso mwasi asali pesi nga pasi et puis nga lisusu na kanda yangwana tongo bomona kala marena yaka na ba masolo o yetali vi bande ko na nga to sala ka ba blague te tongo na kota kana na ba masolo na nga ya ba forme ah wana nde ba blague na biso to sala kana ba makamo ba forme mais o yetali ba vi na biso bande ko na nga bo zapaka yango te po o ezali likamo ko sakana na ngo te oyebi gene gene na biso na kokosa yo te nazo obligé na prononcer ba moana malgré ça un peu vulgaire mundele asala ka ba film o ba benga ka porno eza film o etali mwasi na mobali ba film ya mabe na biso ba toto sambelaka na biso ba toza ba responsable to ba ka ba film o eza ba film ya mabe ba film wana ya mabe wana yango to moni ndeko na biso ya mwasi Jenny o yazali mwasi alibala na mobali na yete na kamaradi ya mobali na ye o yatanga mi na kombo ya Eugene Musengi mobali kombo ya Eugene Musengi Eugene Musengi na yebi siyo gene gene na biso bolingo fu na za sir bande ko na nga basi na meko ko developer mke na si na sala emission moko na ABC bino na lobby bande ko na nga soko moni bo bimi na mobali mobali za na telephone na maboko keba wana na lobaki yango pona kebisa basi oyo bazana no ba célibataire ona no bazwi mibali te soko moni ozana mobali bo vandi na vie mobwe bo komi na ba vie intime ya bino mibale omoni mobali azana telephone na maboko keba potina ya telephone wana oyebite po bande ko na biso mibali lelo ezana ebele ba komi ko sala biso bande ko na biso bande ko na bango ya basi mabe na yebisi yo me oyo ekweli mama ekweli ndeko na biso mwasi oyo atangami na kombo ya Jenny e Jenny Biuma na kosa yote wana ezali o babenga ka scandale o babenga ka porno ndeko na nga mwasi tika na una lobelo nani bazwi ebele ya pembe babambie na nzoto bazwi ebele ya kitoko bapesi yo mama baninga basi bazotula yo kozwa mobali obala babala mobali abatu apesa nyonso na fami wana gene gene na biso tata abatu apesa nyonso ata nyongo ya 1 cm ezate boboti pe bana si bana mama nanga nzoka kamarada mobali na yo yende makangu na yo tango mobali azo voyager mobali azo kene ba voyage ko luka mbongo yo zo tika la ko beta ka ba jeune na yo Nakatia, et puis gene gene, na mbetu na ye nakatia ndaku, ndeko na nga mwasi, education nini yo pia na bana. Education nini yo pesa na bana ndeko na nga mwasi. Atako to balobi mwasi yango penza. Ba lokela yo na makambu wana, pourtant on azo beta telephone, hein? Nazo mona ngo ezo pia nga kanda. Et en plus mwasi moko concentré. Na mobali ya batu. Et puis mobali yango pe camarade ya mobali na yo. Ah donc Jonas a master Jonas. Camarade ya mobali na ye. Tellement ye mwasi yango akoma ki na suka, alobi bo ayebisa ki deja ye Eugene wana alobi, ngai nde na zabo ena moni, libalo e fwe sila. Poto ume li pe mingi, nga na oko kalsute. Yango no moni Eugene wana penda zweli ye penda telephone, alobi yo yo kabwana nanga, zelo komona wonga na kosala yo. Eugene wana zweli ye telephone a filme nyoso.
Au moins qui était que jeune wana na ba vidéo azo mona na muke. Mais il est pas ça qui est impuyé, il est pas ça qui est conscient tout temps dans filmer. Et moi si pour mona que basi ba zob. Oyebi o esali eko na biso ba luba ba benga kango chibau. Chibau ne muto e betio ki ndumba. Moi si a mobulu. Moi si a bula. Au moins ki ndumba nenge futio. Au moins ma bena yo zo nyokola tata ba tuna ndaku. Mobala meka koloba bwe eh nazala nga fatigue nzoka yona ejeni kuna bobeta nga mbunda mamoyo motema mabe satana sirene omoniye nazo pese kombo ya dona beja ye penza dona beja donc django moi si ya tangu wana penza hein motema mabe bon la marraine siko to solo la mobali na voyage makambo esalami mobali siko yo ndeko na yo au conseil mobali nini alimbisa mwasi na ye to asala nini etant yo la marraine na makambo nyoso salami sala pena ki mobala moni yango nde biso to moni yango omoni makambo yo papi gene gene na biso eza makambo e salami na Bruxelles ya wana na zotinda na zo na na question nao na zotinda message na ba mama na nga Bruxelles nga la marraine na zoya po ba mama Bruxelles faut to telemela makambo yo etant ke toza basi mabala. Donc, tu as continué à régner dans la communauté congolais. Ceux qui filment, ils ont un porno, ils ont un porno, ils ont un porno, ils ont un porno. Ils ont une question posée. Papa, ils ont un porno, ils ont un célibataire, profiter de la poste. Pourtant, ils ont un célibataire, ils ont un lien cité, ils ont un locataire. Oza na katia ki cherche sala sala ba posa na yo nyonso sukana nango pourtant ozui mobali même na miso a nzambe tango ozui mobali ela ki sike okomi fidèle ya libela vino mobimba nenge nga na lata alliance boy na lati alliance pour le meilleur et pour le pire donc nga na mobali nanga tiliwa na koki jamais ko tromper mobali nanga soki na tromper mobali nanga eza nkufa. Na côté si ma ben na kati ndako. Na côté si pauvreté, na côté si maladie, na côté si satana na kati ndako. Ozo mona. Donc elle a dit que moi si soki obali, ozo obligé za la fidèle ti na suka. Mais ye e jeni, ye moi si yo jeni oyo, na yebite oya ye ki ndumba ba lokela ki ye eza ya niveau nini. Mobali siko ya ye. Répondre à la question, on a déjà dit que Mobali a outil voyage à Yé. Tout place à Zawana. Parce que ça, c'est que Mobali a un déconnaïo. Aïe, paf, à mon ibiloko. Parce que Zara Mobali était faillé mon baba au mona. Ce qui Mobali a yaka koutillé. Mais wana comme on a eu AVC. Et Zali pour Mobali a quoi yakoufa piqué crise. Mobali soka yaki kanenga outil voyage à Yakouti, bah on a position. Mais wana Zali wa. Siko yo. Mobali ndeko na oyebi saya sala nini pona mwasi na yo. En tout cas pona ngai mwasi wana libala nesi kufi. Est-ce que wana susu ali so mwasi ozongela na model wana et en plus na ba video na chelo ba video wango. Na nango awa zela. Po biso nyonso to mokili mbato su video wana zela na relaxabilité mena me oyo ka son. Mokili mbato na bilili wana. Ozoyoka. Donc po mona ke makamu ndeko na biso mwasi asali mutu azana ngo d'accord azate. Hein? Mutu azana ngo d'accord azate. A sali oba benga ka scandale. Bon, le temps lukaka, mais je crois batu pe deja bazo mona mona wango. Mais na lobi hein. Siko yo, selon yo, ndeko zo mona. Moi si eloko ya sali wana. Elo ni vont me pousser moi si ko matin na niveau wana moi si ali bala. Elo ni poussera basi ma bala. Moi si parce que baba deja so bi li bala za abu opia. Jili mwila balobi na kata Bruxelles. Talelanga likamboyo. Balobi mama muziki la joie le dossier oyo ezo sala passi eza dossier moko eza lourd tellement outi na mboka na bino Bruxelles ezo suisse motema balobi njolin jo bambote belle place ozali Solange Diata tozano toujours ensemble na ebisio makambo oyo lelo ndoko tokomi komona e komi le monde à l'envers makambo oyo ba célibataire ba koki ko sala e komi lelo na ba femme mariée. Kala mingi te ba mama ba benginga oh la marraine to lingi mbalo yo zwe la biso ba dossier ba papa ba yelinga iba buku ya ba dossier ba papa na koma ki deja ko préparer pona ya ko lobela pe makambo oyo ba papa bazo maltraiter ba mama awa na poto ndenge makambo ba papa buzo ba papa bazo sala mais gene na moment oyo na zo traiter dossier wana na tala boye na joie 120 vidéos na ebisi bino téléphone na ngai zali saturé.
na ba vidéo oyo. Ba vidéo oyo ya Jenny Jenny Biuma. Jenny Biuma ba vidéo na yo tondelinga yo mama na pété ba plan na craqué. Nde konanga mwasi. Elo onini yo ko luka. Omoni conséquence nango. Yango balobaka muyibi okoyibaka na yo pendant 99 jours. Bango na Bruxelles balobaka 99 jours. Mais ozana un jour oye ko yindela yo. Nalobi elo onini sali ye bongo. Eza c'est de l'eau, il y a ça, bongo. Moi, si je suis un peu de ma cambo, je suis un peu de génie à sali. Et ça, pour la possession de tout ça, bongo. Ngai pona ngana ko benga ngo abota ma bongo. Po soki to lobi to kene na ba posa nzoto na komona ki azana mobali azaka deja na mobali po seka za pe na mobali moko ya bien na ndaku na ye ti abota na mobali wana bana 6 c'est que avant d'aki tranquille na libala bana pe 6 pe tam sou tout ala bien parce que tam sou mobali pe tam sou pas c'est pelisa kaite te ngai na pwana na okota doute si tu ki azana bana 6 po bana 6 wana to landeli balobi baza bana to ya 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 mobali na ye ki bana nde baza wana ngai na ndenge na zo mone la ye si tu ki azana mwasi moko wumeli na mariage po bana pe basi bakoli ozo mona sir le si bana nyoso ngana omona ke baza bana ya mobali na ye mais si koyo a partir ya ba porno yo ya sali ya film oyo ya koti si batuna autoroute ya film na ye ya gratuit oyo ya salité ya bosoto oyo ya saleli biso po mokili mobimba to mona ngo en tout cas ekomi kokota na doute gene gene kota mafant to komi kokota doute po mokambo ya zo sala comme si mutu moko li bala na mobali oyo eze li bala kala yango moni na utai ko beta CT na lobi ba mama toke ba na ba Facebook po ndenge na yoki pe bato ba benga ki benga ki ba lobi la marraine e pare ye na camarade ya mobali ne wana Eugene wana ba bandaki ki camarade na Facebook ozo mona e uti kana ki Facebook wana omone se ko conséquence ba Facebook yango na soki marraine aza ko ya aza ko pesa bino ba mateya boza paka yango te mateya ona zo yela bino ezali ba histoire vraie. Oyo bato bazako benganga na ba auto zako mona na réalité tala lelo onde ko na biso Jenny Biuma oyo asali biso Sony et en plus na yo pe papa oyo tika na na lobana na nu papa Eugene hein papa Eugene nani de so papa Eugene Musengi nde ko na nga mobali yango yo botama na mama te. Muto bota ki yo muto chaona mokili se azali mwasi lokola mwasi oyo oyo sambwisi po ngaya tabalobi na nga o telefone ba yiba ki non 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 eza lukuta po makambu yo zo sala e monani ke okana ki mwasi abatu po détruire vie na ye oui mwasi ona koya ki na piège na yo a tombé na piège na kozanga koyeba yango balobaka er moko ko simba bible ko kenda ka église tous les jours yango te mutelobi ke obongwani pona ebi ke mwaso na kenda ka église mabongwana kinanu te nzamba tusha kinanu motema na ete poso nzamba tusha ki motema na ye muninga mwasa linga koya na piège ote yo si koyo profite en plus mwasi ya pire yo nde konanga mobala ta bazangi ata kozanga mawa yango moni mama bana no aboyo aboya ki opamba te Natina, hein? Oh, yo filme de ko mwasi, hein? Papa, yo zana bande kwa basi te. Non, ye mwasi ne mwasi aboye. Ye oui, ye na mwasi bakabwana. Hein? O filme de ko mwasi, o filme, papa ozo kwa, tan ozo filme wana. Onde ko mwasi ye ba ite ba o filme. Mais papa, mwasi a sa kende ki na sentiment. Mwasi a zo ye ba li sou, a zo se kontrole li sou te. Hein? Sko pa kende api na sentiment onde wana. Mais papa na ngay toko loba nini. Hein? Moi, il y a zo filmé na hier et en plus ma kambo sali na vidéo o yeba ki bien que vidéo wana ko tindi kango na ba réseaux sociaux o yeba vidéo ngo bimina ndenge ni vidéo bimina vidéo nde to zo yo ka ba soupçon mi souba zo lo ba ke ezali ye moko muto atia yango ye mobali atia ngo na kanda po moi si aboya ki ye moi si ayebi si ezate ki vidéo esala mi mkolo moko hein vidéo ne sala ma ki peut-être ba une semaine passée. Moi c'est un wayebi c'est ngana lingi li soute na moni to arrêté. Na lingi soko tromper mobali na ngate. Na moment moi c'est lobi bonga lobi yo zela. Nga bolingwe pa na nga esili ta ale Q atindi ki vidéo na ba réseaux sociaux. Si ko pas sambu sa moi si et puis pour tel sa mobali ke na sakana na moi si na yo. Tala niveau et en plus za na nyongo ya tata wana. Azo devoir tata wana mbongo. Tala. Oui, azo devoir camarade mbongo ebele.
azo devoir rien. La marraine, au moins makambo eza, vraiment ça fait mal. Mais dans lingasiko yo, opesa basi ya mabala. Basi ya mabala, oyo yo nan basal, oyo basa makambo ate parce que mutu pa beba kan influence, ndeto bandeki masolo ya ba mama magorodo. Parce que bagomi mape masolo. Ozo comprendre, oya pe na masolo mo bo baby si momi na pale. Pesa basi ya mabala o nan makambo eli ba pesa bon conseil puis na suka o pesa mo wa papa conseil. J'ai toujours lié un poi Moussaou, j'ai toujours lié un poi Moussaou na kati ya Bruxelles yaya nangai yo moyebi kaka dossier oyo ezo traumatisé bisonyos. C'est tout ngala marraine aza traumatisé. Conseil na ko pesa na ba mama etant que basi ya mabala ba oyo bazape ko tromper mibali na bango ba ona minito bazana ba makangu boye ba ke ba mama bobo mama bala c'est le moment bobo mama bala oyo bozana ngona ba makangu libanda po moni nde kona biso Jenny biuma andi makite ke lelo akokoti sabatu na autoroute ya film porno na ye. Et en plus ba film misusu ezalaka po tala ngo il faut fouta mais oyo ya gratuit. Gratuit, on peut dire que gratuit. Y a un azo pesa conseil, na bande konanga basi, ba mama to za la fidèle na mabala. Ba mama to tika buzoba. Omoni ki ndumba e komema yo na lifuta oyo jenya zo futa na mama oyo. Toyoki para beti maladi, toyoki para za na hôpital, oyebi nyoso wana ezali conséquence. Ya mabe oyo sali. Po soki akoma ki na niveau oyo te, alinga ki azala na tranquille na mariage na. Ba mama bino moko boyebi na ba poto awa. Poto eza kisasa te. Na ba kisasa na ba epoki eza la ki ozana mobali ako sale lo nyoso ako sunga fami ako sungelo. Me na ba poto bino moko boyebi mibali ango ba ganyaka combien. Mibali ba ganyaka combien. Bo futa boye, bo futa ba assurance. So bozana ba voiture bo futi assurance ya ndaku, bo futa ndaku, bo futa courant, bo futa nyoso na ba charge. Botinda na Afrika. Botinda na kisasa. Hein? Bande konanga mibali yango bazwaka combien? Yango no mona kabiso pe to sala kana muke wana tozo sangisa po nini tokoti sa kimia na mabala na biso. Mabala ya poto totala ka bozuite. Soki to bandiko tala bozu lokola ba mabala ya ba mama na biso, tango papa zaki na mbongo, azo sunga famille ya mama bandel na suka. Mais na poto te? Na lobi ya pardon, hein? Pardon. Pardon, yo pesa no conseil mais elo onine sali eza mpiaka. To ndena tuna ki siko eza nino juste eza bena nino juste ya mpia ka to zani oyebi eloko moko na koyebi so gene po eza emission moko to developa ngo imbalebele eza e osuka lelo te po il faut to developer omoni baninga basi eloko mususu nga na remarka na poto awa omona ka mwasi mususu bakabeli e kaka ta musu kamarada mobali moko azo meka ah ba mabwa mo enveloppe. Zwa desa, kwa desa ba pie ye wana, mutu na ye makani se change. Po na ya kumumuna, na sima ya desa oyo nako benda pe 500. Na sima ya desa oyo nako benda 300. Mutu deje ebandyo change. Nyo so wane zanini, eza loko so mutu ezo sala biso. Bo lingi kumuna muninga na saki ya kitoko te. Yo pe foza la kana saki wana. Olingi komona muninga na lipapa kitoko te. Yo pe foza la kana. Marraine alati mwa jeep na ye. Ngai pe fona lata jeep kalo kwa marraine. Ok yo bandiko luka. Tika. Siko yo soki ozana bozuite. O bandiko luka ba makangu libana. Po makangu wana alupa pesa ngata mwa 500. Mwa 300. Na kende pena somba elamba. Mais non. Zwa na bozuina yo. Somba na bozuina yo. Sale la bozuina yo. L'essentiel to bomba ranzoto. Lokoso oyoyo tokoma komona muninga situnde tokutana kana ba muziki muninga wana yaka changera ne basaki moteme bandiko beta yo bon ngai pe foka na somba saki ngai pe foka na somba Louis Vuitton yo yebi prix ya Louis Vuitton. Louis Vuitton ya original na magazine za soki ba 3000 hein ti okobanda koluka ba makangu libanda po ba no sombelo ba Louis Vuitton ya ngwanzu po kaka baninga pe na muziki ba mona yo peta ngo ya ozwi saki oche omwene ngo koti ki ndumba na ndaku nayo. Mobali no ayebite pesa ba papa pesa ba papa siko conseil ya mwana nga conseil na ukimela kota ba papa nde boza wana mbala sima nebi ke no yape na ba dossier ya papa ba papa en tout cas botika ba buzoba oyo bozali kosala ya ba telephone po yeba ke yonde ko oyo e jeune musengi yo eloko yo sali
ce qui moi la moi sonna les lois koufi yeba que les bota ne ba kotika yoti les bota ne ba kolanda ka yoti na suka. Et puis yeba que moi na moi c'est ba to yo détruit mariage na e okokene na e ti na suka na film porno na bino wana bo continuer ba film na bino ndenge bo banda ki ango bo continuer ngo ti na suka. Pour moi, la moisson a minito à perdre les balles. Au revendre, il y a des balles qui sont très bien. Il y a des balles qui sont très bien. Il y a des balles qui sont très bien. Il y a des balles qui sont très bien. Il y a des réseaux sociaux. Il y a des balles qui sont très bien. Il y a des balles qui sont très bien. Il y a des balles qui sont très bien. Toboite asali mabe oyo ezali condamnable ezali loko tokoko ko betele maborote mais yo pende komo bali ata kozanga mawa. Hein? Il y a un kanda ya basi yoni. Marraine, vante moi quelques personnes au Balanda biso parce que si j'ai moko et encore mon néné toko banda ko développer yango parce que na souka nga na loba moi liko moko amuke. Vante ça staff. Donc na bosanité Washington le grand pays balobi grand prêtre. Ngape na boki Washington grand pays grand ndeka grand prêtre. Grand prêtre. Balobi ya solo la solo la solo la grand prêtre. Eh oh ya solo la balobi grand prêtre ya la marraine balobi na kata minique balobi sapeur du monde. Yé balobi a su contrôle ya ba sapeur nyonso. En tout cas papa lo sako. Mikolo na oli ate mikolo nzale koti. Donc et puis na bosa sanité balobi jili mwila mokonza bana matadi balobi na kata bela la marraine bientôt azakoya ba mama moziki la joie bozela la marraine azakoya ba mama moziki gogan nazakoya balobi je tumpoyi ya na ngamo ko musau ya na ngamo ko balobi keba kotonga ngai pa ya na ngate po wana za makila na ngoloba. Donc na bosanité mitador malumbi moi si ya rock and roll ose ba mitador mais ofandi nye ozolo ba tozo mita mutuna ngai mitador mita mitador mita mita ah yo mutuna ngai de to solaga to kinda na ngandi ngwana tokos tokos et puis li susu na bosanité mati bikela balobi la tigresse na kati ya Bruxelles. Mati bikela bati balobi moi si ki toko moi si nzoto balobi moi si abetaka ba babi moi si abetaka biloko solo ba Louis Vuitton balobi ezali mati bikela la tigresse balobi vrai chéri et puis na bosanité Solange Diata ya la marraine na bosanité bijou batini sa yanga moko petite sœur bientôt na ozana na Londres na royal équipe. Bientôt, tu vas aller à Londres, kuna, et puis les sous na bosanité, Oasis, septembre fiscal. Oasis, alobi na marraine. Ngai kalate ba uti ko bele la ngai yao. Oasis, alata ki elamba, ce qui ya modèle nini. Et bongo, oyo Jenny Biuma, ya ye, na ya, na ya, na ni nde kona biso Oasis. Alobi la marraine ko tikate, ko tikate. Il faut beta sete. On a beti sete, ba maman la ngai, en tout cas, toko rijakaka ke loko etangami kolata kwa donc makami susu to atakakate me photo piaka mingi ba conseil attendez na ekolo ba boina na maîtriser méchant pour ka conseil faut ezala to tambola ki toko kwa okay. Et puis na bosanité papi malonga na kati ya ya Nantes et puis mobali na ngamoko prophète Germain Lema balobi ya la marraine maman ici wana domaine privé komeka komeka kusimba vert na lobi boye. On a tous ceux qui sa intervention na biso oyo eza passé omoni réseaux sociaux oyo to koti na lo barabiso to kota ka mabe eza passé boye baka que ba makamba pa pa mbena na tinate ena tinate faut ko ba ko ko respecter et puis yeba no d'abord mutu mususu ku mutu sono ye biete ba mo abino bi longola boye po ke paf o longoli sono ta ta nzoto. Imagine pena que non papa na yoto mama na to ndekuna mwasi to mwana parce que to bota mwana pena mona mutakala bolumbu nidite na yo mwana parce que biloko yotikala to za mayele et puis to suki to sugene gene so na bina baksa muke surtout bana na ye bazo pesa nga passe na mutema po bana wana baba inonsa ba yebi lokote na minute bana bazo souffrir
Bon, to yebi ke ngai bientôt na ozana Bruxelles po il faut na meka ko faire développer dossier wana na osala tuna kutana na ba famille quoi. Yango wana lisusu na suki na lingina suki sa boye. Donc Elodie li passe ya la marraine azo kita bientôt bientôt na bela na zo zonga lisusu. Po siko na zo ya vraiment ke po na ba masolo oyo, yo mo zo mon ezali sur terrain to vande lango. Na bosalite géri mampuya. Balobi se meki na nga moko ale ki a prophète. Et puis, dans Bosani, tes bijoux, batinis, ça y a la marraine. Washington, les grands pays, balobi. On voit bien les belles. Et wana penda na ebiti na na ezali, tine ezali. Yasola. Balobi, pour na Washington, on va des missions na Washington. Na souki se mission na Washington, balobi les grands pays. Monde à sap, t'es yem t'en a contrôle nango. Na souki wana. Bon, papi Denzul, babi Denzul, man. Voilà. Émission yo ko zapé ngoté s'abonner hein s'abonner quand na sewana au mona après au bande de zobe émission la marraine na ya prophète chaque fois parce que bon bazawana pour na to bapesaka vraiment moi lumière quoi bapesa moi lumière